Tshisekedi Tshilombo, biso toza bazaïrois, eloko tozolela douane, douane il faut ekita. Biso tobandi Chateau Rouge bazaïrois, lelo toza lisusu na place te. Chateau Rouge ekomi ya bacamerounais, safu camerounais, kwanga camerounais. Biso toza na eloko moko tozosala te ya biso makayabo. Soki totindi kuna, bato ya douane bakamati conteneur, bazindi na mai, ebimi ya kopola. Soki totindi ya biso mbisi, bazindi na mai. Sikoyo biso tokotonga bandako kuna te, tokotikala awo libela. Il faut tozonga mpe na mboka na biso. Bon, mamu, nalingi opesa message mo fort na mwana na yo Félix na Chiluba. Tshisekedi Tshilombo, message anyangi kupesha yango wa tukangwila douane, umbusha bivi bonso mu douane te. Tunka yetu tukali betu biezela douane yetu, tujitumina makayabo, tujitumina bikele, tujitumina nzolo, tujini makuta. Merci beaucoup, mama. Bakwanga na yo otekaka moko combien? Kwanga yango oyo, kwanga oyo moye nateka yango eza te. Nazoteka kwanga oyo moko na moko na 2 euro. Mpo na nini? Na nzela ezoya, okokoma awa, futa mbongo, futa mbongo, futa mbongo, futa mbongo. Mbongo wana eza na taxe te. Tolingi tofuta mbongo na biso na taxe. Tiele biso taxe ya machine na ye, nafuti mbongo na nga mbala moko, biloko na ngai eye. Bon, maman, vous êtes congolaise, non? Les Congolais, Congolais, olobi nini par rapport à kwanga, eloko oliaka, alobi nini? Nalobi ka ndenge bamama bazoloba ke douane eza cher, bakitisa douane, comme ça biloko bando kota malamu. Bon, merci beaucoup na zéro fainéant. Safu yango ya bacamerounais, biso tozalaka na safu awa te. Toza na safu te, safu kaka camerounais. Biso tokoteka te, douane eza te, douane eza te. Merci beaucoup na zéro fainéant. Bomoni nde bamama se plaindre, communauté bao se plaindre concernant makambo ya douane mpe. Comment mboka mobimba ekozala le douane de plus cher, le douane de plus cher eza biso, passeport eza te? Biso Likambo na passeport. Passeport. Félix, oyo vanda na poto, oyebi réalité yaka na mikili, yo moko oyebi. Oyebika na minute bato mosusu baza mikanda na mikangami na bapréfecture, ma bazwa mikanda eza te. Solola ma passeport, solola ma douane quand même. Douane na passeport. Douane na passeport, Félix atala yango. Mwana Kinshasa, kikini eza pasi, pasi eleki. Papa, bongisa mboka, tolingi yo, bongisa mboka, mboka ezala bien, tozonga mboka na biso. Merci beaucoup. Biso soit disant eza na barichesse, barichesse yango ndeni biso mo bakolo mboka tozo rejoindre na barichesse na biso yango te, ata yo moko. Merci beaucoup na zéro fainéant. Azoyeba mama Château Rouge asepeli. Biso toza bato ya Château Rouge. Félix, Tala ndenge tozo communauté ya Paris bazoréclamer ya passeport, passeport na douane. Mboka eza pasi, bongisa mboka, bongisa mboka, biloko ekita, vie sociale. Tobandaki koloba bacourant, courant bando okota, courant kaka kokatana, kokatana. Wana eza makambo ya kuna, awa toza makambo awa, biso awa. Merci beaucoup. Ovanda na poto, oza mwana poto, oyebi baréalité ezalaka awa. Tshisekedi, oza mwana poto, yo oyebi douane na biso ndenge compliqué. Biso yo moko loba yango na propagande na yo ke likambo ya douane na passeport. Likambo ya douane, président, yo olobaki mamaki douane ntango osalaki propagande na yo, mais ti lelo douane yango ata yo moko vraiment, comment moto akosoma voiture atina aza tata na mona Kinshasa, atina ngo ndenge? Merci beaucoup, zéro fainéant. Yo mbanga mbanga mbanga, yo kaka mbanga, yo mbanga mbanga mbanga. Miso ya bato ekosa yo.